bakenda bakufa natikala na susi na motema kozanga babotio na mokili yango ndeli bakenda bakufa natikala na susi na motema kozanga babotio na mokili yango ndelikama bakenda bakufa natikala na susi na motema kozanga babotio na mokili yango ndelikama wale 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 ezalaki te posa motema nanga ezalaki te mpe na makanisi nanga mwana nini yango akosepela atikala ye moko na mokili baboti bakende treto nakoma komona pasi affection ya baboti nayebi ndenge ezalaka te nani akodolotinga na bolenge nase retrouva na balabala se mpona kozanga baboti nde bandeli ya pasi nanga bakenda bakufa natikala na susi na motema kozanga babotio na mokili yango ndelikama bakenda bakufa natikala na susi na motema kozanga babotio na mokili yango ndelikama. La religion pure et sans tache devant Dieu notre Père consiste à visiter les orphelins et les veuves dans leurs afflictions. De la Fa TV, LK Pro TV, P chiffre 9 TV, et Tamsam Nandeko Bogos Anderson, chiffre 9, RK Pro TV Nandeko Weskangi, et de la Fa TV, Bandomi Balé, Bangonde Baza, et Bakaminango par la grâce de Dieu. Merci à Papa Monsieur Jean-Paul Maëta de la foi, merci à l'Association de la foi en Christ, merci à l'Église CFC, Centre évangélique de la foi en Christ, merci Pena. Nabana Kodef et Association de la foi en Christ. Tout le bail na parole vie. Tout rend de grâce et pas une encole. Aux autres, ça t'a orphelin qui est là. Dans le temps, malade dans l'hôpital. Ça va tout si va bien dans l'hôpital, mais possibilité au foot en boba bimezati. Donc nous savons tout ça là. Tu es comme nous savons pas t'attendre à bisou maya tu es bas qui a monté. À tu es dans orphelinat. Les centres encadrement. Tout le monde est responsable. Les moi pas responsable. Les alliés. Et tout Kaboula, où nous avons appelé mon frère, au Tindaki, par la grâce de Dieu, pour moi, on a un carton, on va jouer, tout ça, c'est qui a qualité. Nous avons une zone de classe, on a ça qui a qualité. On a oublié de faire des choses, on a fait des choses, on a malade. Tout le monde a un uniforme, les alliés, tout le monde a un carton, un sac, un stylo, une chaussette, il y a quelque chose, il y a un colis. Tout le monde a plus de 130 enfants au bazar pour beaucoup. Donc, tu es sur un homme comme responsable Awa, tu es sur un homme qui. Bonjour papa. Tu es à Banatata Namission Mayata, tu es sur la découverte sur la Banatata Namission Mayata, dans le comment Songolo, Assima dans le thème, après c'est quelque chose pour soutenir l'orphelin, pour soutenir la veuve, mais il est impressionné les acanines, parce que tant qu'on va rentrer scolaire, les gens n'ont pas de bébé, bazar pour n'a pas boti, bazar n'a difficulté aux hommes à classe, bon on va nous baboti bazate, il est impressionné les acanines pendant que tant de éviter pression les amis tant tu y a awa pour visiter l'orphelin qu'on peut s'atta uniforme base on a classe qu'on peut s'atta stylo qu'on peut s'atta ata sac à tel loco là éviter ça la bilou ndengini lokola bana manza avec obozali. Merci beaucoup, merci papa pour la malba. Vraiment tant que tout le monde a rabino boye kota rabiso vraiment tous à la canne sengo mingi parce que en tout cas, ici, Kabiso Tokoki Kokomate, Bino Boye Kopé Sabison et coup de pouce. Vraiment, Nakoloba, Nakomona Nyon Soto Yo Bomilengeli pour na Banana Biso. Je crois qu'on a des difficultés.
namoni déjà musika na boaki coup d'œil namoni basaki namoni ba chaussettes c'est parmi des histoires que tozolo baka atoluke na bana ba chaussettes ba sengle boyena boyansi de suite biloko makolo tout ça tomoni eloko yango ebimeli biso na poisa donc toza vraiment ravi de joie ya komona bandeko nyonso ya papa bana papa Mayata vraiment ndenge bosangani na bomoko boye ko assister biso ko pesa bana yo consolation sourire donc nzambe apambola bino. Merci papa pour la zone kumu ya mkepe tozaki na ngo tunga to pesa parfait lo monsieur et bozangi na moto to menia moté na to bongisa ki enveloppe to pesa bino so pe futa quelques comptes ya minerva la bana bu futi so pe permettre à bana de ba okene classe ba so ta kolia ata komela po to bongisa ki yango. Merci beaucoup pour la geste Oyo, toujours enveloppe Oyo. Ça va nous aider pour réaliser la confirmation. Il y a au bazar niveau, il y a 5e des humanités. Je crois dans mon portal 1+, les doigts comme une 5e péda. Okay. Donc la fille est là, Valentine. Valentine, ok. Et à part ça, je crois, ils appellent Maya Tabaza ou Mario parce qu'il y a des difficultés cette année, ils vont débuter. Donc il faut permettre que Bissot, tout ça, bonne école, en fait que va répandre aux exercices scolaires là-bas. Merci, merci à Reskangi, merci à Bobo Sanderson, mes frères bien-aimés. Autre monde à moi, on a Valentine. Et je crois, l'année passée, tout ça, Valentine, comment on dit? L'année passée, tout ça, il y a autour de la classe, difficulté, ça, il y a ma casse, il y a frais. Tout le monde comment tu réagir qui et bah parce que penza mi solo pour non seulement quand on fout pour ne pas pour na bande comme sous. Tu bité bande comme ah basé belé awa. Tu bité Valentine, le col appelle mon quoi ba yaya. Ah na kati impression mneza kanini, tu bité ba difficulté za mingi. Ata to ye so nza masusu to yaka ka pour ba difficulté za li. Et ba difficulté za li, tu bité classe de qui malam ya Valentine. Beaucoup de banini pour na bandeko basala ki geste pe wazo continuer ko sala geste au monde na nzela no batu musu ba pamba mi na nzela na yo na enveloppe wana pour soutenir bandeko musu impressionné aux amis par rapport à tout ça. Merci pour tes touches la qualité ma bateau au sali solution nzamba pombola source nyo solisi kambo mobuti na biloko ko nzamba zonso bino tebele komika. Merci tout bon de la casse. On peut acclamer Jésus-Christ de Nazareth. Yesunde kona boli Yo olingi ngamingi Yo kufela kinga Kanga misu Yo nalisi manjela Limba Alleluia Masia, Alleluia na Yesu, Alleluia na Yesu, Aina lingi kolo nanga, Alleluia na Yesu. Yokandebo, ezala bana belé bazana difficulté ozonga kelasi. Penza basali bino ngoli bozo ata kayi, bozo ata stylo, bozo ata loko kolata, bozo ata sac ok na classe. Oui, sanza me merci. Pe botika bande konoso basala ka geste. Ya boye pai na bino botika bana maboko ya Nzambe Yesu Masiya Nazareth abatela bango tobonde na Kongo na Yesu Kristo Nazareth. Ozanza basolo pe abomo elike basantu mobikisa mabota. Nzambe mosolo kono yo azate na likolo na sepe na sena mabele. Au centre ya Israël. Kono topeso merci pour la libaku monene pesa mili bande konanga. Bana biso bazaka pe sika Seigneur Dieu tout puissant. Le kono to neto likisa bakonjino Masiya Yesu. Kono to recommander bande kono basaka geste pour la orphelin. Ba veuve tata pas malade. Pour recommander ba bien pas il tata ba succès pour na sama ka okati. Tango nyoso ba mona bolango kati na bango. Bakongo merci. Kono to pesio merci. Yoka ya. Kono to pesio merci na tina nyonso. Tata zo lokumu kimo masanjoli. Le commandé bana o na salo boko nango le tata pesa bango mayele fo moko na moko kat na bango comme na destiné pa obomisa na tina bango na ye kolotika bana o baza la béni na toute sorte de bénédiction na kombo de Jésus Christ de Nazareth pe bande koneso basali geste tata que le sous sa provenance va abonder encore davantage na kombo na Yesu Masiya Nazareth de to bonde na kondima pe to lobi amen. Acclamons Jésus Christ de Nazareth.
merci à Bogos, merci Ndeko Escandi, merci papa pour la parole. Comment on fait la bosse? Amema donc. Il y a une association des mamans cadresses des enfants mal nourris abandonnés. Ok, merci beaucoup. Nous avons le coup. Nous sommes partis dans la sous-classe, nous la prochainement. Merci Makani Tsao. Merci beaucoup. ezalaki te posa motema nanga ezalaki te mpe na makanisi nanga mwana nini yango akosepela atikala ye moko na mokili baboti bakende treto nakoma komona pasi affection ya baboti nayebi ndenge ezalaka te nani akodolotinga na bolenge nase retrouva na balabala se mpona kozanga baboti nde bandeli ya pasi nanga bakenda bakufa natikala na susi na motema kozanga babotio na mokili yango ndelikama bakenda bakufa natikala na susi na motema. Merci Bando Balandi de la FATV RK Pro chiffre 9. Kola Pombo Labino, merci Misala Kondima Ngo Jacques Olabitali Sanga Kondima Zanga Misala Ganatali Suangana Misala. Oui. Ma commune le livre à Jacques chapitre 1er verset 27 que la religion pure et sans tache devant Dieu notre Père consiste à visiter les orphelins et le veuve dans leurs afflictions. Merci à notre Père Jean-Paul Maëta de la foi. Merci à l'association de la foi en Christ. Et ben nous sommes thème malin peu bolingo vous en a souci. Moi non thème pour soutenir l'orphelin. Tu es là l'orphelin awa au responsable de la main pour échanger par la grâce de Dieu. Tout le monde va ça qui est tellement ébélé. Tout le monde va carton, va cahier, tout le monde va chaussures, tout le monde va uniforme, va stylo, va jouer, l'eau est moins mingi. Au bando va tinda ina musuto sombi awa. Tout le qui a mboto salanioso avec tout le respect sur le combonde là. La permission à Moussa Nzambe qui est aussi pasteur, azali patriarche, Azam Moussa Nzambe Mounene Ana Changu particulièrement dans ma sina awa, l'homme de Dieu. Sur le combonde de la mon pied. Seigneur te péché merci. On a vu dans ma commune à Zakine, malade d'hôpital, Botala qui m'a dit. On a dit à Seigneur, tant on est belle qui total qui autorité, tant on est Kwazaki Péonaz qui malade, au tel qui était, et ça le coup le tel qui m'a dit. On a monté au salle. Quand le ticata aussi m'a pas inayo. Au toto Kabola, au pesa qui vit sur le bande de colon, on a orphelin. Ticata aussi m'a pas notre tata, au yomo santo, yo sur la canetema, peñoso. Oubena kozala nzambe kati na biso na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth nde tomonde na kondima pe tolobi amen. Acclamons Jésus-Christ de Nazareth. Merci. Nous avons échangé dans Moussa Nzambe. Rebonjour l'homme de Dieu. Bonjour. Nous avons tata na Jean-Paul Maëta de la foi. Toujours fêté 5e anniversaire de l'église. L'église 5 centre évangile de la foi en Christ. Nous avons fêté 5e anniversaire. Donc, acte où tu vas œuvre, où ils appellent quoi accompagner 5e anniversaire de l'église. Tu vas au fond de Kimiate, na radio na parole vie, nous allons tout ça l'Anzambe, et tu vas tout ça en abandeko, tout ça là quelque chose pour n'avoir fait l'un, bah vivre n'abandeko baza malade, na bopito. Et yango tout côté na bilo ah Moussa Nzambe. Tout le monde a morphelé baza tellement ébélé, baza nombre ébélé. Tu vas tout na bilo ba difficulté peut zali mais impression na bilo zaka souvent ndenge nini. Tant que tu as parfois, tant que tu as vraiment la difficulté énorme. Et tu me marques, moi c'est mon amitié m'a fait à ban. L'impression c'est que nini, comme on a vu sur Koya Awa, des beaux acas surpris, des acas nini qu'on a vu. D'abord, le problème est que c'est la moitié, et c'est la caille pour il faut tout le badi comme on est allé. Bateau bazar en bon belé, bazar à ma coquille belé, bazo coca pour ça les locaux révérend pour la salade. Ça c'est vrai. Mais ce qu'on a dit quoi, c'est il faut comme ça yango. D'abord, l'on a une assemblée là. Tout ça là quand est sango, tout là le cola de l'homme. Je ne m'attendais pas. Et ce qui n'a pas eu ça été, tout ça na 15% ya bato na zueli uniforme, na zueli bango bakaya, na bao bazotanga. Et belé ba kendenge na classe na uniforme ya kala et consort. Mais
nakanaki te nayebaki te nayoki kao bato moko baza kuna bango nayebi te bato balikalekaka eloko ekamosinga na koti bino normalement ezali liteya moko monene oyo de la foi ezali koteya biso baresponsable na bato mosusu baza na église olie tosalaka muziki olie tokendeke week-end mais bozali kozwa tout le temps ezalaka kepa na ngai te eza mbala ebele okumi awa boke kotala centre tel ça montre que ezali eloko bazotindika te eza eloko ezokota na motema alors naosepela makasi na initiative tala lokola mokolo aza ndenge na otoloba bana bazongi classe ebele baza wana bazongi classe te ebele bazali kaka ndeko na bango mosusu azobela bamosusu bake kotala kuna bana nazakolaka bamosusu tala ti samedi soki nzambe akolinga nde lendi bobanda so ntango tomoni ete sourire ezongi na maboko na mitema na bango na biso eloko tokosala ezali kosambela nzambe makasi po ete nzambe asunga référence ata asunga mpe bino bango bazokamba ye asunga mpe église mobimba po ete nzambe akoka kofulukisa bokoka kosala oyo ya koleka boni bozali kosala effectivement toza na badifficulté effectivement toza na badifficulté énorme ya kolia santé ya kolata ntango tozomona bilamba basapato babike bakaye basake plus autour basake plus autour omona uniforme moto na uniforme na ye ezali facile te nazali kokumisa nzambe ezali lokuta te mais depuis tokutana na de la foi tozalaka surpris esika tosuki omoni kaka nzamba asimbi motema moi je vois que nzamba aoteya biso eloko moko ilfo tozala ensemble nzamba azwaka lokumu papa totalaki merci toleza lokumu makasi zani totali ya biso bana bazonga kelasi nga bana bazonga kelasi lendi nzamba asungaki nga bana bazonga kelasi atako minerval na tofuti te me bakende atako kende soko nafandi na kanisi so yanga bana bazongi lendi bo bana mobini orphelina ese bazwi ngolu wana yango toyebi te boni basako tosombi eza basaki ya qualité osola na ndeko bogos anderson eza basaki ya qualité bana bakendeke na classe bosepeli eza basaki ya qualité merci papa ezalaki te kosa motema nangosakozapaka stilo zwa osimba ezalaki te mpe na makanisi na ngao mwana nini yango akosepela atikala ye moko na mokili aboti bakende treto nakoma komona pasi affection ya baba bozwa tombola allez tombola ma allez bon est-ce que bozomona eloko de la phase osala esengo te bon bobakisa eloko de la phase osala boyeboye na bino bana ya centre kana esengo te ça montre réellement que la foi misala ezosala nini eza omona simba boye en tout cas révérend okomisa merci na ngai na bato nyonso oyo bakontribuaka merci beaucoup okomisi pas révérend mokonanga mosali na nzambe oyo ezali leçon oyo biso basali na nzambe ifo to apprendre bana oyo tobanila yango na 97 tozala na bana oyo basilisa na université lokola ndeko awa tozwaki na 13 ans lelo akomi éducateur alobaki ete nga na kotika papa te ifo kaka nasunga ye nga mpe nasunga borfele merci papa tobaki tofanda bongo te mwa difficulté mpe biso ezalaka parce lo omo bolingi yango mposa tomemi te yango todécide mwa moke totie na enveloppe ata compte ya keleke bana oyo baza awa ata confirmation na bekole lo bekole ekomaka boye merci tozosambela nzambe topesa nzambe merci mpe tozotika ndeko nyonso akontribuaki na maboko ya nzambe nzambe apambola misala yaya
nabi kozana esengo mais kangana wa misto sambele simbaka eloko simbi yo sanzambe merci pour lipamboli oyo petika na maboko ya nzambe ndeko nyonso atiaki quelque chose asimba na motema mpona kopambola bino baorphelin tosambela mpona bango bonde na kombo na Yesu Kristo Nazareth bonde na bimisa maloba nzambe na motema no mobimba yaya tata nzambe oza monene mpona kotala bandeko kouta mosika mpona okanisela baorphelin ya sategrana tozali kosela tata nzambe te osimba mitema ya bato mosusu lokola bazopesa pambola mpe moo bazala kokontribue bazala na yango ezala multiplie po ete basungaka bamosusu lokola sategrana tata nzambe pambola mpe chaîne oyo ya de la foi pambola mpe révéra na lolenge bainitiative ya boye papa obatila ye mikolo obatila mpe kozwa zala na biso elongo papa na koya oyo bandeko baye ezali mpona bolimo na yo tika ete bakende liboso na koma Yesu Masiya ya Nazareth nzambe asolo mpe ya bomoi nzambe oyo tata na nga mayata asalelaka nzambe omata na croix olobaka tout est accompli mpona tombo loboko mpona kotombola misala no ekulusu korekomande baorphelin oyo epai no tata asala bango ngolu batanga kelasi malamu bazala mpe bato lobi kolo bazala basali na yo mosusu pourkui mpe batambwisa ta mboko o seigneur tata torekomande ndeko nyonso atiaki pierre na mosala oyo ezosalama tata tika lipamboli esopa na likolo na ye likolo na bana mpe bakoko na ye na kombo na Yesu Masiya ya Nazareti tata tika nyonso ezosalama tata livre de souvenir na ye efungwama na ntina ndeko moko oyo aza na bana te tata masepeli apambola bana oyo tata fongola livre de vie plutôt songola livre de souvenirs pour influencer livre de vie na kombo na Yesu Masiya ya Nazareti nde tobondeli mpe tolobi amen. Merci. Biso continue musala nzambe apesi biso kola pambola bila sambe bolamu toza ensemble. Merci papa. Merci beaucoup. Merci. Bonjour. Tomonyo elongo pasteur bi yo kotala baorphelin nayebi te ntango omonaka bana boye impression na ezalaka ezalaka mpasi mingi nayokaka mpenza mpasi mpe mawa nayokaka mpasi mpe mawa biso toza na baboti totondaka nzambe parceke eza na baorphelin ebele batata bakufa bama bakufa mbala moko kaka destine na bango echange donc nzambe apambolaka bango mpe na koloba mingi na bato soki oza na quelque chose osunga baorphelin parceke eza recommande na bible tokokisaka nde bible ebi religion pire eza kosunga baveve na baorphelin donc na moke oyo oza nango koyeba na kosunga mpenza baorphelin mpo boye eza mpenza mpasi donc eza mpenza mpasi biso tovivre kozala baorphelin nanu tovivre yango te na bavie na biso ke te tokomi na baage oyo papa na mama bazali totonda nzambe bao bapapa bakufi bango na baage moko ya mike bazosouffrir mpenza eza mpasi kozala orphelin mpenza eza mpasi eza mpenza mpasi mpe mawa. Bonjour Yabo, Ndoroboko Sanderson. nayebi te voyage osali lelo impression no lecture nini okosala na nyonso oyi tosala mpona lecture nakosala eza kaka lecture nakosala eza kaka tobengama mpe topona mpe tosala bolamu parce que nous vivons pour les autres. Plus azoloba j'étais malade na hôpital botalaki nga te ezalaki na nzala bopesaki ngai te ya kolia ezalaki na posa ya mai bopesaki ngai ya komela te badise batuni ye seigneur ntango nini obelaki totalaki yo te ntango nini ozalaki malade tovisitaki yo te ntango nini ozangaki ya kolia topesaki yo te abi te ntango moni ndeko aza peno azangi ekozopesa ye te eza lokola opesi nde ngai te donc c'est ça yango toyaki puis na bafrena oyo totamboli toréalise que bato baza mpena na badifficulté makasi tomemi basaka tomemi esengo na mitema bato yango impression nango eza mpena ya esengo makasi mpe na okomisa yango nzambe komona ndenge bana basepeli meme baresponsable basepeli mpana oyo esali yo ndenge mpana nga naomona que Dieu va me récompenser donc pour moi je vois la récompense de Dieu parce que mosala oyo tosala moto afuta biso aza te c'est seul Dieu oyo akofuta biso na baénergie tozodépense na bambongo tozodépense na batemps oyo tozodépense donc Dieu lui-même sait comment il va récompenser par rapport à tout ça. Merci beaucoup, pasteur. Je vous en prie, Yabogos. Merci mon frère. Nani akodolo tenga na bolenge na se retrouva na balabala. Merci Mando Balandi, mission l'écrit des orphelins de veuves. Tout le monde pour soutenir les orphelins. Et pour nous besoin de la classe, tout le monde a des cas à exemple na bakao sengeli penza to landele seng pe mo solo. Puis une situation de coutier c'est biso tellement pas il a fallu que tu intervenir. Là on a des cas où il y a moto qui na kota la bakam sous. Mote ya moi aussi.
Comment nous n'avons rien? Charmante. Vous avez l'hôpital depuis combien de temps? Vous avez dit Mikolo Boni, 1 mois. Donc 1 mois, nous avons pour moi, nous avons noté, tout le monde a dit que vous avez makoki au foot. Donc moi, nous avons attendu pour faire combien de temps pour moi, nous avons parfois 1 semaine, 3 semaines, nous sommes tikali dans un makoki. Ni ne salaire qui est aux ans makoki pour moi, nous avons l'hôpital. Bon, mobile, non, papa, non, moi. Bakanga na prison makala. A sali combien de temps? Une année. Donc ngol ba mona na âge ni. 6 mois. Donc nda sali ina sera tika ko na zem. C'est ma 4 mois. Bakanga ki na problème ni. Abana sa na maison bosani ko kanganda bakamara. Na maison ba tekani. Ba mafuta. Mafuta ni. Ba Caroline. Dans mafuta ni tout le en général boutique. Dans notre tika na boutique à bato. Abosi ko kanga boutique. Alali. Bakamara na ba côté lié na kata boutique. Ba yibi 200 000. Donc 200 000 francs aux en a valeur à $100. Ba yibi aller. Après bakangi ba mimi na poza makala. Dans mon colo boutique à Kangisi Moutou. Pour abosi na kanga boutique pour ba yibi 200 000 francs congolais. Donc de quoi souffrir pendant une année pour abongisa ki $100 ya mutu na boutique. Mon bando nanga c'est triste. Donc moi na oyo mba ina tikaki na zem. Mbala ndeko atikaki ndeko atikaki sero na zem ya bébé oyo. Donc mba ina za na makala pourquoi? Parce que abosane ko kanga boutique ya ko tika na boutique eza passe ngando na bino na tika na boutique. Eza pa foza o lembi na pongi. Parfois ba client bazo yate parfois nimbi. Donc ndeko abosane ko kanga porte malamu ba miyibi ba koti ba yibi 200 000 francs. Oza na valeur ya $100. Donc tala ki mutema mabe andimi ndeko na mobala ki ko souffrir maana mwasi na bana kwa kana mwana moko donc asepeli mwasi anyo kwama pona $100 kangisi mutu taki mutia mabe donc mobali na ye ana prison donc asali 1 mois parce que ça ki makoki yango ndeko o chaka maboko na ba activité lokola boy yesu wasana zakata ozanga ti okanisa comment on nia charmante ndeko charmante ndeko comment msuni namona awa bikiri na mabomba na abiriki yende mwana notre fouti facture nyonso donc bon nyonso data na infranté au foot moni papier o ovanda ka koto au sala msani au sala bon mona vendre te faut le côté ka loko parce que mutu mako sungo lié au lié suka sko si tu vois est-ce que soit peso mo lo amko banda oteka ndeti lo nyoko ko oteka malamu ndeti combien faut ça non $50 ba 90 000 soto peso bando oteka tota on va ndo risque ngia kani ya bogos to sande to sunga zela to zonga pa na ozo bima to na mo na to gitala baso ba to bota mais le quoi tu coûte un problème to songo na auto ko kanango bandi ko te ko pesi sa adresse na yo na suka so nzamba sungi biso to luka yo to pambolo po boko la mwana malamu to chamati et na bandi nyonso bandi ko bogos to zana bandi raiskani et na mutema auto zana ngo to moni ko boko la mwana sa pasi maboko pamba boy musuku to ana mbali pe mazonyo kwa boyo mwasi moi okyo to bongisi en tout cas mon le but to pesa yo 90 000 francs. Il y a un peu de 80 000 francs et ça a tant au hôpital le cas il y a un bon hôtel donc ça mais la peau na nzamba pambola yo et ça bon au mitoki na biso na ba na biso donc là ba sai na nzambe so liengo lobo za suna posa osuna mwana alors que obanda osenga te le cas et loko atamesa mukecha surtout aux adresses na yo na ba ndeko toza awa to bunda poto to sunga yo pour mwana oyo aza malam pour papa soit bimi akuta na santé malam na moi ya moi aussi pas mon to bongisi to yeba kité mais auto bongi to bongisi yango nzamba sunga biso nde nzamba osunga to yeba susko ya ko bongisa mususu nzamba pa mrondo charmante yesu masana zaka to bondeli pona mbongo tata to sanctifier na makila na yo père je suis en bateau babanda na siba matali kono ba commerce
tika mbongo lokolo wuti na mutema tata posa mutema na bandeko na ngato zana bango ankolo tika ndeko abika lipamboli na koteka ata mai ata manga ata savon ata piste pe tomate ya boîte bakata tata mona ndeko azala béni na sima musolo oyo na kombo de Jésus Nazareth amen. Merci pour la contribution. Bafutelo farti pour bimano mona okolo bana. Merci na pesi merci pour binsingai. Kokiza la gite mudengai. Sana iloka upesa bino pesa kama merci bana sambi asu na bino. Akisa bino na kopia batsama. Abusema bino. Merci Seigneur. Ah, vous savez combien de temps dans l'hôpital? Donc, maman va coûter qui? Vous avez problème de santé? Moi, je suis abandonné pour tout le monde qui est dans l'hôpital. Est-ce que il y a des salles qui bossent à la deux mois à l'hôpital? Bon, exact. Parce que beaucoup de gens ont ici, tout ça à l'hôpital, tout ça dans le centre. Donc, 2 mois, nous sommes ici, il y a tout ça. Bon maman moi Nazar. Maman mon Akima. Akima sundu la charge. Bon papa naï. Papa na kufa. Donc moi Nazar orpheline. Ah. De retour musala bo sala. Tala difrano yo moi simo ozana mwana te. Non déclaré na combo. Non déclaré na combo ne suma sia Nazareth. Nzamba peso mwana kana acte le kola. Moi Nazar orpheline. Maman na lingaka teke pour na passer le cœur moi te no maboko la mwana. Ya moi si. Pour na kine banzeli belete. Eh? Omoni papier to pesi yene mabomba to futi mbongo nyonso na nyonga bakisi nyonso bozali na hôpital na mbongo nyonso dans lelo bobima bozaka na wuti mokali kuna na ki na kote ngasani babani misani boke na moyeni pardon boke na moyeni ya transport futi ka transport ah donc to futi nyonso mbongo mama ke na obunda nango mama kulu mama ntendo luka mbongo ko futa no abunda na mbongo pesa te abunda bozo mutuka bokene mwana ke na ndako ya nzamba pa abatela no facture yango boke bozo bobima siko bolongwa na peska nzambe merci pour nazaki na sport te ke to bima ah nazaki na sport ya on a peska nzambe merci apambola bino na obo sala bo continue ma pambola na bakse bino ebele na wana minga lo batela peska nzambe merci apambola bino ezalaki te posa motema nanga ezalaki te pena makanisi nanga. Bonjour. Ah, tous dans le centre de santé, maternité, tout cela. Impression mes années, ni temps où tu as quand côté la malade. Et pour la minute, ça comment qu'à gagner toi avantageux pour garder ma malade aussi ma biki. Toi dans maternité, battu aussi ma beauté, ma condition malade. Il faut pas bima, mais bah pour bima pourquoi parce que ma mauvaise santé. Pour la minute, ça quand moi qu'à gagner, tu es à gagner avantageux pour nous garder ma malade. Pas la biso, parce que ils manquent à gagner. Parce que bafandi bavana betu bakani betu en plus problème tantôt biso ko tokoma susu azengelo olia yole sa et tout ça boubouye amesi omelsaiti les alcool manque à gagner après la biso intervention na biso ndeto yakawa kutala ndeko abotaki mo difficulté koya ko tshalo boko on a vu nos accords impression mes accords bon impression ces amalams parce que vous avez aidé communauté vous avez aidé bateau bazana difficulté vous avez collaboré merci docteur tu as tout comment on va dire comment tu foutu le parce que tu foutu quand on mikanda mais on problème merci bien merci. akotisaka maboko elamba elamba eza na maboko comme la Bible nous le dit que la religion pure et sans tache devant Dieu notre Père ils ont visité bandeko oyo bazana pasi ndenge nzele pesa mele biso na l'écrit des orphelins de veuves tout à kabandeko ba tumisa bande na malade ba tumisa ba malade dans l'hôpital tout sunga ba orphelin
tosonga pe basi oyo baotobota oyo parfois na tana bazana otena makoki ya kobima yango tokutana ndeko mafuta na ndeko kabeya na ndeko mafuta ndeko mafuta ndeko kabeya tosoli na docteur tofuti bambongo nyonso mpona bino donc bokobima na bino ata lelo toti mpe na hôpital mosusu totambula tobaluki tobi te toya mpe awa totala ndeko basi ndeko tomona obenge mbali nakufaki yo mva mwana akufi donc mwana aza lokola orphelin mwana aza lokola orphelin donc mwana oyo tobimisi c'est un orphelin tomona baka oyo ekomi tellement trop bajeune bakoma okufa mwa mingi yango biso bilenge toyeba ndenge otambwisa vie na biso totambola na kobanga nzambe tosimba liloba nzambe mpe togarde foi tosala en sorte ke tobika vie molai ndeti mwana boye aboti mais mwana yebi tata na ye te nzambe asala grâce bebe oyo tomona nde mwana ser bapome ezalaki ebele na kokoso na basanté mais nzambe asali grâce je crois farti bozobima déjà tosoki na docteur tofuti mbongo nyonso bapapier yango oyo baremettre pas docteur. Donc merci papa Dersi, papa pour les missions mesures de grâce, des fatigues à la qui a quitté ce peu mon bouquet, donc par la grâce il y a tobi m'da coup de chapeau, ils avaient centre na biso akala. Parce qu'on a peine qui toko, tu es bien au malam, centre de santé maternité tout zolam. Merci papa Dersi, merci na ba partenaire union so bande union so, c'est quand kola pambola bino. Merci de bogos de pour na reskami, pour la samogola. Merci bande pour la batte la bino. Merci. Bonjour. Et salut on est comment là? Avec mission. yupe impression oyo eza nini nasepeli mingi nde boye kobimisa biso mpo tozalaki mbongo ya futa surtout nga kutu mobala kimana nazalaki na mbongo ya futa te nde bofutenga mboyo napesa merci nzambe apambola bino basala bino esiko ezangi ya mingi ya lisusu mindoki twanyeko eske kozanga baboti ekoma sujet ya mokeri nasala lesumu bote ba maman topesi kolo merci mpona ngolo asali biso biso tokobondela kolo topesi yo merci mpona libaku monene opesi biso na bamama elongo kolo tokutana tokabula mwa moki opesaki biso torekomande mama oyo nasala loboko na ngolu umela kozala nzambe na biso na kombo na yesu kristo ya nazareti nde tobondeli mpe tolobi amen so tokobetela yesu kristo ya nazareti bon likambo eza beba mama toyebi ke bana bazongi kelasi eza na baoyo makoki ezalisi bazongi eza na oyo bazongi te mpo makoki eza te totalaki totali baorphelin totali bandeko na hôpital toyebi te eza bandeko bapamboli biso na mwa eloko bokanisa mama veuve boza mpe na bana bazongi kelasi boza mpe na bakoko oyo mosusu ata uniforme apambo na nazwi te mosusu ata kaye ya pambo to mpe basket na nazwi te yango mwa moke oyo totikali na maboko topensaki na bino bamama bokabula okosomela mwana koko na ata sak so mpe si esombamaki osomela ata kafo meli otyelango ata basa makala na point ozobunda eza bamama basala kwanga awa eza bamama babundanaka awa ndeti mama Jeanne mama Jeanne ateka mapa toza mpe na mama mpimba ateka mapa mama mpe aza asala mbika mama aza asala kwanga mama akwanga mama mpe kuna bundanaka tomona do bamama baza mpenza babundanaka mwa moki oyo toza nango esiko obundaka na cope mama otyeka mwa moki wana obakisi yango ndeko nyonso osalaka geste mpona bamama lokola oyo nzambe amona yo nzambe amona yo mama ndeko na nga mwasi mpe ya mobile osoutenaka émission les cris des orphelins de veuve yesu masa na zakati amona yo sans plus tarder tosengama dorgen merci makari mama oyo eza elembo bandeko batindaki tobi mama azwa te loko moko obakisa ta na commerce sikosala so mpe mwana no azongi classe te ata uniforme apambo osomela mwana mpo azonga kelasi nyonso eza noka monta moko nyonso eza monta moko bamosusu bazwi ya kovimba bamosusu eza ya moke donc nyonso eza kaka ndenge moko nyonso eza ndenge moko bamama mibale namoni bango te baza bake we donc oyo sikoyo topesa bande origen topesa bande origen so baye bamana mibale origen bayemoki ndo olukana bavive wana oyo baenveloppe opesa bango opesa bango so baye mama so tokosambela mpona bandeko basalaka geste nalingi motema bolingo oza nango so bosambeli malamu na mitema bolingo wana nzambe opambola bandeko likolo koye lisusu bakosimbama na mitema mpo basala bino bolamu so tokosambela epai na nzambe zwaka enveloppe notombola yebisa nzambe amona bandeko oyo basoutenir baorphelin bato bamalade na bino baveuve
nzamba kausa maboko na bango te nzamba pambola bango tosambe na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Le sang de Jésus na kombo na yo Yesu Nazareth. Yawe yo zali nzambe. Na maboko na ba kolona biso Yesu. Bakisa oya bango. Na mlapo na bango. Na bango. Tokene liboso. Nyeko ya kokatisa na bango. Yawe yo Tata zo lokum na tina nyonso na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Amen. Amen papa. Merci. Merci. Tu changes ta maman mon papa. Mbote papa. Comment ça amène maman? Maman Germaine. Maman Germaine, yo posa veuve non? Naza veuve. Banda papa tiku sali bambula boni. 2 ans yango. 2 ans. Vimu asika veuvage ezo mena ngondengeni. Papa na teka kwanga. Na nzela ya kwanga yango mteso boko la bana. Bon pas papa tiku ça. Papa tiki biso na lupango te kufutela. Donc deux ça vous foutela. Na futela. Kwa ono sango na lupango foutela. Est-ce que compliqué que pas mko lupango ko ba na lupango na linga ba salité te na linga ba moto akoni te na linga te ba sala kwanga parce que kwanga na hotel a bozaka ndeti musalamu ya pasi pe ya mobo soto. Eza bongo ko lupango ya compliqué te mais ndako eza moke makasi en tout cas ezo senga na longa so wana na luka ndako ata salon chambre ya moi munene. Futa na studio? Na futa salon chambre mais eza moke makasi pe ezo permettre que na misala. Aux en a fait combien de lamba quoi? Nazana na ko ba 40 000 hein. Le fond na yo maman ateka kwanga fond na ya bogos. Ya rais. Maman nda sala kwanga maman Charlotte? Germaine. Maman Germaine nda sala kwanga fond na ye 40 000 francs de $20. On a beaucoup là-bas na combien? Bana 6. Bana 6 bali akana kwanga. Bali akana kwanga. Bando c'est triste. Donc maman ndozo mona ba okemba. Ba maman. Leti be papa tiki ne sikate. Ana bana 6, ana $20 alambela kwanga. Makasi zawana, koni zawana, bimpuka zawana. Afana moi kufuta nda combien maman? $30. Ta non Yesu asala nzana. Te na on dit ma Yesu asala ya nasa nzama tata ma yata na bomo. Mutu azana fo ya $20. Ateka mafuta nda $30. Non, oza liboma. Yesu asala nzaka na bomo. Ah Yesu. Mama kolo osunga. Sala confiance. Alors ça la ngolo. Biso to bunda na grâce à Nzambe na bande ko bogo sa bande ko raïs na bande ko parole vie. Amen. Biso na bande ko association de la foi en Christ. Na ba partenaire nyos on va soutenir émission. To bunda par la grâce de Dieu. So Nzamba sungi. To yo mone pas osala musala. O mukie to ko za na ngo mama. Ma Germaine. O sunga manango me mukie wana. Ba sa lesko sala kwa. Amen. Merci maman Nzamba pambola bino. Yesu Christ nous a permis de nous rencontrer na prochaine. Nzamba pambola bino mama. Abango kuna baba pesa bino makasi pambola kati na bango na mabota na bana na bango. Yesu mama nasema libota oyo yo ndime baveve bazwelo bakolia maya komela papa Nzambe amona yo atombola yo likolo ba oba koluka yo bakutana na yo Yesu. Ote biso ba mama veve oyo nani akoyiko sala ngo na mokili moboyo me yo ndimi kosunga biso opesa biso lipa kwanga tozali kolia neti ngana sala mbika commissaire ebundeli moko 1500 yaka na makasa yaka na koni yaka na nini yaka na bepisa mikemiko kotia na kati neti bona sala kilobe tulinga eza na ngo wana eteka miti oluka lipa luka kwanga luka nini merci okolia nini et puis ça passe. Il y a un liboso. Merci à vous. Merci papa. Nakoma como na pasie. Affection ya bapoti na yebindenge ezalakata. Nani akodolotenga na bolenge. Se retrouva na balabala. C'est pour na kozanga babote.